Est-ce que oloba nano attaque chanteur sanga lelo ya Wenge 4 x 4 réconciliation mona ngo ndenge bino tokotikeli niveau nini? Bon, totrouve yango normal parce que kokabwana ezalaka mpasi, mais kosangana ezalaka esengo et puis ezalaka bien mingi. Ozomona, donc lelo tomonaki bato ebele bakota mabele mpo na JB, bato ebele bakota mabele mpo na Wera, parce que ekomaki no nga moto awera, nga moto JB. Mais lelo komona bato wana ensemble et puis le 30 juin bozala na podium moko, en tout cas eza eloko moko ya malamu. Ozomona, eza eloko moko ya malamu. Et puis nga na osenga na bango eloko moko: ntango bakozala na podium wana, basenga bato ebele baexcuse, baprésente baexcuse na bafamille ebele oyo baperda baêtre cher na bango mpo na bango. C'est très important. Eh, parce que eloko wana soki eza ta na motu moko ntango so akanisi yango te. Mais nga na rappele baartiste, ntango bakozala na podium, basenga bato pardon, parce que bato ebele bakota mpe mabele mpo na bango. Eh, bato ebele bazwa bachoc, bazwa badéfaut, bakoma na batikala na badéfaut mpo azalaka moto awera, ayeleka kota JB e bamenace ye. Eh, donc eza eloko moko eza vraiment capital. Est-ce papa, question na otuna, est-ce que répondre biso te na ndenge ya kipampa? Mais nga na ye na nga kaka na orépondre nga nyonso oyo tuna nga na opesa oka répondre. Question inga tuna biso na ndenge ya kipampa. Eh. Papa Henri, oza artiste, komona lelo, koyoka artiste monene lokola Fally Ipupa na Nokolias. Mibali, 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 biboto ebimi ndenge bangala balobaka makofi mandomba madi ebimi wana pampampa. Me na bango mibale nayebi te kotala boye na Emelia na Fally, nani abetaki moninga? Nayokaki yango kaka, nayoki bamisusu baza kulubo bapotani kaka, misusu baza kulubo babetani, me tomoni te nani abetaki moka. Fally, Emelia, natali bato nyonso ndenge baza koluba Fally na Emelia babundi, Fally na Emelia basali boye. Tobongisa yango bien. Amadou, Amadou Jabi, eh? Amadou, eh? Amadou Jabi azali wana, mbongo mpe ezali wana, nzembo tiselenge ndenge bangana balobaka. Tobongisa yango mpenza kaka na martyr. Après nini, musique ya le 30 juin, Wenge batie le 31, combat ya Fally na Emelia, totala nani akolala kao. Ekozala eloko moko ya kitoko. Est-ce que lelo wana relation bien na Yesu? En tout cas, on a de bonnes relations. Moi, je vis, en tout cas, je vis avec tout le monde. Naza un problème dans le monde art na mutu te. Aza na France te, mokutani déjà? Bon, tomoni nano te. Tomoni nano te depuis nga nakotaki aka ailleurs et naza awa non, tomoni te. Donc si ça permet tomonana, en tout cas, tomonana sans problème. Obengani? Non te, naza numéro ni awa te. Sérieux? Oui. Nga na opesa. Non problème. De le retour nga na osala ye azalaki oyeba yango, mais nazalaka surpris ya omona ke bafanda. Donc na ngai elekelanga mpo nasengaka nzela. Bon, natrouvaki yango normal, namona ke peut-être lokola toza ebele, étant que papa a sanctionné bato tout après moi, ntango so alobaki yo oyaka, yo oyaka, mais namona pene ekoma sérieux. Et puis jusqu'au jour d'aujourd'hui totikala mpe libela libanda. Donc so bato balobi oyo baloba wana eza lokola neti ngai mpe bazwa apprendre ngai yango, mais ngai nayebi ete peut-être ezalaki bongo. Mais ngai nayebi ke tant que soldat nakendaki kaka koservir mosala oyo epesaka nga peut-être 10 francs. Ntango mosusu na temps wana Lisbo epesa ye ngango te, mais ntango babengai ngai quelque part, bamonaki importance na nga. C'est pour cela ke nakendaki kotravaille mpo nazwa mpe ata mwa 10 francs wana e permettre nga nasomba ata pétrole natya na ndako. Oui. Bon. Parce que soki mpena bosololaka, aza vie no ndenge olobi wana. Vie te, aza vie na nga te, azali présent na nga. Aye présent na Oui. Oza génération, c'est ça? Bien sûr. Bon, on est deux, toza bacamarade. Au moins na vie, tant tovivaka boye, toza mbula moko te. Même yo tokokutana, kozwa ata mosu mokoni ya 2 mois to ya 3 mois. Naza vie na yo, mais toza bamis tant que des gars. Et puis na terme ya respect, mais na respect sous peut-être ya mosala na yo, nayebi ke azalaki, aza ex président na nga et non ke vie na nga. Po même ye moso olobi vie aoboya na totali na émission moko na Noli, batuni ye mpo na fiston, mpo na Saisai. Noli kuta azobisa bi, mais ntango obenga Sai camarade na yo, aza petit na, alobi aza petit na nga, mais aza master na nga. Donc ye mo aboyi ke Sai aza petit na ye. Ceque nga pourquoi nandimaki aza vie na nga? Yo mpe oza, nayebi te soki nakoconfirme yango oye awa, nayebi te mwasi moto abengi yo. Bon, en question oyo, en tout cas nga namona yango bizarre. Pourquoi? Parce que soki toyebi, totala parcours ya baartiste et tout oyo babandi okota poto, nayebi te soki toyebi toloba artiste ya liboso abandi oya poto so ezali nani. Batuna yango. Donc soki eza question moko ekomi un peu lokola neti démodé, hein? Parce que odépasse ta mosusu ata ba 20 ans, batunaka artiste nyonso ayaka kaka ke mwasi moto abengi so. Est-ce nayebi te na valeur ya eloko oyo tosalaka, toza baincompetent to baincapable ya kose déplacer to ezalaka nini? Ozomona, parce que eza logique na artiste congolais mpo nazo valoriser drapeau ya Congo de partout. Nga nakendaka na présenter drapeau ya RDC. Donc c'est partout bozolanda biso na monde entier ya bino Tedis Tosolia. Merci na bino nyonso, nayebiki boza ebele bolanda biso. Ça fait un peu bail tokutani so na bino de retour, nous sommes là. Merci na bino, merci na Patrick Masidi, merci na Salon Sans Microbe oyo eza na 70 boulevard Anatole France. Boye wana salon bastar, salon bastar. Patrick Masidi aza wana, Tedis aza wana na pointe, Kinal mpe aza na pointe, artiste aza na pointe. Donc biso nyonso tozali wana. Merci na bino, nayebiki boza ebele. Merci na vie na ngai Evan Tumba, prêtre na Anvex. Déjà samedi naza wana, Evan Tumba, prêtre na Anvex. Donc moto ya mbongo ebele, Evan Tumba, tozala na. Merci na Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle, Belgique, France, Paris, Bruxelles, ye moto akocontrôle. Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Merci mpe na Fondation A Carré, Akasi ya Bandubola na kati ya Kisasa. Nabi 2023 bango échange A Carré. Déjà nayebi ke oza ebele bolanda biso. Omendela mopanzi na ngai, pembeni na ngai toza na Papa Henri, Papa Henri Mobala Lolendo, Mobala Lolendo lega ndingisa loketo ata mama tyala mwana otelema te. Papa Henri, Papa Henri na kati ya Panama, na kati ya Paris awa toza na ye. Nayebi te ebele osolo eza ebele, eza ebele, mais tosisa émission kaka lelo mpe te, eza baépisode na baépisode. Merci na bino nyonso toza misika bozolanda biso. Papa Henri Mobaya Lolendo, bon séjour d'abord. Merci mingi T10, mais T10 wana owumeli nango, faut koma T12, faut mataka malemi malemi, lobi lobi mpo omona T20. T10 ewumeli nango. Sérieux? Faut mataka malembe malembe, T11, T12, T13, T14, T, lobi lobi mpo omona okomi T20 to oyo okoma T100. Bokopoya ngai, ngai asekaka pamba pamba, mais okanga mwa esprit, okanga mwa esprit lelo. Papa Henri Mobaya Lolendo. Mankaka diaka. Lelo awa na kati ya mikili, nalinga mpe ozonga na façade wana, esala biso bien. Nazongi na façade, ngai nazongi na façade, nazonga na façade. Nayebi te façade yango nasala yango ndenge nini. Zonga, nayebi te naobenga, zonga na Papa Henri. Ah, normal. Se ifo nalongo na bilamba. Pekela wana ndenge baartiste te. Ah. Ndenge Ma yo oza kobebisa déontologie. So oyeba ye bofai nalata bilamba oyo te. Ok, d'accord. Mpo na lelo kaka bandeko baza kotala, balimbisa na mikitisi mpo balobaka faut kotosa batuni, faut kotosa batuni yango. Na mikitisi, nazongi mpo na kobatela ye mpo abangi loketo électrique elinga kobima. Donc mankaka diaka. Question nanga ezali, okomi na poto, si je me trompe pas, il y a 3 mois, si c'est 4 mois, si je me trompe oui pas. Oui. Déjà ozalaka na kati ya Europe. Europe toyebi te, oyebi kobeta tour ou bien oye kaka ndenge ezalaka biso nyonso toye poto, oye mpena kovanda? Parce que tomona bandeko no baartiste basalisai baesobe, bayaka, bazongi. Est ce que yo mpe oye kozonga, oye kaka mpo beta tour, ozonga obe koma? Bon, je voulais pas être comme tout le monde. Moi, c'est Papa Henri. Baninga mosusu mpe baza bango. Vision na nga, bon, je ne sais pas si c'est vraiment important ya koloba ngo na motu tout. Bon, je préfère ke na garder yango. Bon, nde nayaki awa, bato basutuki bamoni nga na Europe et soki place nyonso bakozala, bakosutuka mpe kaka ntango bamona nga na Kine. Donc ce n'est pas important ya kolakaki o naye libela, parce que eza na place oyo bato bakendaka libela, faut ezalaka liwa. En dehors ya liwa, eza na place bato bakendaka libela te. Donc pas et tout eza na retour. Ah, mais ezalaka peut-être ezwaka biso ntango mosusu banomona non, ya kenda asali une année, ya sali 2 ans, 3 ans, 4 ans, dans ce sens là. Mais place tout ezalaka na retour. Donc nazalaka na Kine et je fais des navettes comme batutu. Non, non, félicité, non, non, ça fait Ntango biso nyonso toye na Kin, natika oyo déjà ozojoue epai ya, je sais pas, epai Esobe. Epai Esobe. Donc félicitations. Merci. Osala déjà nzela. Nzela na yo moko. So moto amoni yo, mama yebi ke oyo papa Henri. Référence. Félicitations. Oui. Biso totikaki yo mpenza na Kin. Merci. Ozotourne chaud mpenza, donc Merci. ozali toujours ti mpe oza toujours opérationnel. Na sepe na distraction na yo, parce que oye poto ndenge bato mosusu bazalaka te. Makelele ebele ebele ava ya poto, onzele poto eza lola. Na sepe na distraction na yo, parce que elakisi ke na poto eza lola te, eza bamboka nyonso tokoya loyi mpo ozongi na yo. Mais dans la vie, chacun a sa façon de voir les choses. On ne peut pas être comme toute autre personne. C'est ça aussi. C'est ça. C'est ça aussi le problème. Est-ce que tokozwa parcours mwa moke te ya papa Henri? Bon. Parce que toyebi ke oleka bamission ebele mpo opesaka baparcours na yo. Bon, parcours na bandi na groupe ya liboso na bandaki ezalaki na kombo te. Groupe ya mibale na eleka Les Amis du Seigneur. Les Amis du Seigneur ezalaki bon na Njil, na quartier 10, côté Sainte-Agnès, côté ya ba vieux Mundueri pe à son âme. Et côté wana nde na bandi. Après toye kolongwa quartier 10, esengaki groupe toki orépété na Kimbanseke. Toye Kimbanseke à l'époque, tant tokomi otravailler, et puis toya kozala na grand frère na biso wana ya mabele, aza koko ya chef coutumier Kennedy Ngandu Kene Kene. Eza groupe ya liboso nga na bimela na TV, groupe Bolingo Succès. Et puis aza vieux oyo achange ebele na vie na nga. Donc mpona koma papa, koincarne rôle ya bapapa, ezalaki proposition na ye. Donc vieux Kennedy, famille Ngandu de partout au monde, bisika bozali, napesi bino bambote ebele. Eza mpona grand frère na nga wana. Donc à partir ya Bolingo Succès nde ye nde akoba na nga bino, il faut incarner pe personnage ya bapapa. Nde esalaki ye na koti, parce que na groupe tozalaka na mister moko, papa Matuka, azalaka terrible na comédie, mais akomaki na temps moko boye kozwa biso mutu. So bowana spectacle moko ayaki ne Brazzaville, parce qu'à l'époque Brazzaville ezalaki régné, hein. So moto ati Brazza, mais ayo wana baye na baesui na bango, yango na bakingo, bomoni dans danger ya aussi aza lia, aza lia, ezalaka mpena terrible. Mais ce que omisa alingaki Braza trop, aza néglige mosala, mais bavoyage na ye wana ezalaki important. Mais so oyo akei, bozangi to mosusu moto akopesa mpena nde ye banda opesa na kati ya groupe. Bapapa mosusu mpe bazalaki nde nayebi te, ezalaki kaka vision ya vie na ngai na bino: Henri, faut banda koincarne rôle ya papa. Et ntango na bandi koincarne, pe aussi ya son âme, papa Numéro azalaka bongo na Nouvelle Oyenge epa maître Pai. Papa Numéro bonga bonga mwana Njili na quartier 13, ye pa akufa. Parce que Numéro akoma koya kotalaka biso trop. Ye soko aye, donc makilaka etutanaki na nga. Donc vu ke nazolinga mpe ye, nalingaka mpe kokodia nzombo, nde esalaki navanda pena kote wana na mongongo wana ya bakongo. So moto ayoki nga, tuna aza mozombo, aza besingombe. Donc na mpenza besingombe. Donc baza bato oyo baactiva nga to bamotiva nga mpo lelo ntango mosusu nazala papa Henri. Et après wana de Bolingo Succès na 2000, et toye koya et 2003, ntango Lisboy Fondation esalami ya phénomène Esobe, nde naye koya Lisboy. Naye Lisboy, à partir ya Lisboy mpe esali ke Nzambe apesi orientation na ye ndenge asepelaki na bonzambe na ye eti lelo. Non, après Lisboy tozwaka problème moko na président na biso, incompréhension moko eyaki wana mpo na nzonzingi. Nde esalaki bavanda mokolo azala na posa na bango na kobenga bango. Et c'est pour cela ke tovanda na wana. En attendant ke tovandi, toke tosali agora na ndeko na nga Oxygène Mbau, nani, Peter Kilish et puis Jacques Maïla. Tosali bon, namona ye mpena ndenge nga na bandaki kolinga, tobandaki koévolue bongo te. Nde nakendaki ya kote, nasali Cultura de Papa Henri. Eti lelo naza nga moko na groupe na nga Cultura, en attendant bavandisa biso mokolo babengaka biso nde tozongela mosala. Est ce que omonaki yango mabe te lelo oyo ozotuna tanke papa lokola mokolo? Est ce que oza no oza beau, oza mpe na taille oyo bato balingaka, pourquoi mpe osalaki no ya kibo jeunesse ndenge bato nyonso basalaka, kondima kaka kosala kibo oincarne personnage ya bapapa? Bon, d'abord mosala eza teke mpo bato balingaka. Mosala eza d'abord yo moko. La Bible nous dit: «L'homme mangera de la sueur de son front.» Nga na otravaille mpo na nga na libota na nga, et non ke mpo bato baolinga. Na vie, soki osala eloko mpo bato baolinga, ozalaka mpe na baerreur ebele. Ozomona ozalaka mpe na baerreur, na se ya baerreur orate ntango mosusu biloko mosusu ya malamu. C'est comme exemple, nazomona ntango mosusu na eza stratégie ya vie na biso Ngiama de la Forêt. Mpo na ye azomona ke mpo moto akota orchestre na ye, faut d'abord bafanatique baloba. E na se ya bafanatique wana, ntango mosusu mpe baperda babon. Ozomona, donc c'est ça. Nga na travaillaki te mpo bato, mais ntango namoni ke personnage wana mpe ekole nga. Et permettre na nga, et ça fait aussi du bien. Lelo mpe ezalaka mpe ntango mosusu bien oleka place moko boza mpenza na dérangement te, ndenge ezali kala, omonaki faut bato basa soki nini, elukaka mpe baproblème eya mo mpo ye place moko bovandi, me bato bayebi te ke moto balingaka wana, ntango mosusu mpe eza ye. Esalaka mpe bien. Et puis il faut toyebaka kodifférencier vie artistique na vie réelle. To wana bavie mibale, donc c'est deux vies différentes. Il faut toyebaka kosala bapart des choses wana. Donc en dehors ya personnage na nga, et je suis une personne oyo mpe na famille na nga, faut ntango mosusu na se sentir mpe ke naza à l'aise. Est ce que lelo koconfirme bato balanda biso ke no abi ntango olongaka na List Boy, eza par rapport président, ex président na Oladi Esobe, akokaki lisusu succès na bino te, parce que ozalaki tellement sollicité makasi na Jonzing, ndenge motema mabe, motema ekɔtaki ya mabe, akokaki soki kosupporte bino te na bino moko mpe okotisaki négligence na barépétition, okoma oya baretard mpe bonda oya mpe lisusu te. Yango nde esalaki keno basuspendre bino. Donc d'abord, soki tokotiaki négligence, seke succès wana tonga tozala nango te. So toyaki na succès, seke tokotia négligence te, parce que biso Et par rapport à groupe na bino? Non. Par rapport à groupe, mais opesi importance mingi. Na Ndonzing? Non, non, non. Bon, Ndonzing, d'abord, biso na Lisboy ezalaki na instruction moko, toza répété lundi, mardi, mercredi tozali na tournage. Donc bajour to etikali wana, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, tu es libre de faire tout ce que tu veux, ma condition ke okoyebisa nzela ke non, bacontacte nga telle place, je vais aller travailler. Dans ce sens là e ngai jour oyo nakenda Nzonzing na nga, nasenga nzela, et parce que nga nazalaki kutu proche ya président, ngai na ye mpena tozalaki boye, parce que tozalaki, ye ovanda na Kimbono, juste na makadamu wana na face ya pemi, ngai na ovanda na Batetela, na terrain municipal. Donc heure tout tokokabwana, une heure, 2 heures, na okota mpa na nga sans complication. De eloko tout ngai na osala, ye azalaki oyeba yango, mais nazalaka surpris ya omona ke bafanda. Donc na ngai elekelanga mpo nasengaka nzela. Bon, natrouvaki yango normal. Namona ke peut-être lokola toza ebele, et tant que papa a sanctionné bato tout, après moi tant so alobaki yo yaka, yo yaka, mais namona pene ekoma sérieux. Et puis jusqu'au jour d'aujourd'hui totikala mpe libela libanda. Donc so bato balobi oyo baloba wana, eza lokola neti ngai mpe bazwa apprendre ngai yango, mais ngai nayebi ete peut-être ezalaki bongo. Mais ngai nayebi ke tant que soldat, nakendaki kaka koservir mosala oyo epesaka nga peut-être 10 francs. Ntango mosusu na temps wana Lisboy epesa ye nga yango te, mais ntango babengai ngai quelque part, bamonaki importance na nga. C'est pour cela ke nakendaki kotravaille mpo nazwa mpe ata mwa 10 francs wana e permettre nga nasomba ata pétrole, natya na ndako. Est-ce que lelo wana relation bien na la Esobe? En tout cas, on a de bonnes relations. Moi, je vis, en tout cas, je vis avec tout le monde. Naza un problème na monde art na mutu te. Aza na France te, bokutani déjà? Bon, tomwani nano te, tomwani nano te. Depuis ngai nakotaki aka ailleurs et naza awa, nano tomwani te. Donc si ça permet tomonana, en tout cas tokomonana sans problème. Obengani? Non te, naza numéro ni ya awa te. Sérieux? Oui. Nga na opesa. Non problème. Apesa. Oui. Bosola su te? Bon. Parce que soki mpena bosololaka, aza vieux no ndenge olobi wana. Vieux te, aza vieux na nga te, azali présent na nga. Aye présent na? Oui. Boza génération, c'est ça? Bien sûr. Bon, on est deux, toza bacamarade. Au moins na vie, tant tovivaka boye, toza mbula moko te. Même yo, tokokutana, kozwa ata mosu mokoni ya 2 mois to ya 3 mois, naza vieux na yo, mais toi bamis tant que des gars. Et puis On est des camarades. Na terme ya respect, on est des camarades. Et puis mpona revaloriser bien, toza ka bacollègue, mais na respect sous peut-être ya mosala na yo, na bi ke azalaki, aza ex président na nga et non ke vieux na nga. Po même ye moso olobi vieux aoboya na totali na émission moko na Noli, batuni ye mpo na fiston, mpo na saisai. Noli kuta azobisa bi, mais ntango obenga sai camarade na yo, aza petit na, alobi aza petit na nga, mais aza master na nga. Donc ye mo aboyi ke sai aza petit na ye. Est-ce nga pourquoi nandimaki aza vieux na nga? Sikoyo yo mpe oza masa na ye, mais vieux na Te, toza ka, aza ka master na nga tout court. Oza age moko? Yo nani akoza mokolo? Bon, faut totala peut-être ba identité, ba carte de naissance na biso. Kala bovanda na yo, ba age na ye te? Est ce que ezalaki important? Est ce que ezalaki important, importance na Est ce que ataki identité ya saisa po oyebaki saisa aleki na ye? Mais ça aloba age na ye, et puis ça age ne eyebani peut-être, ozomona. Et puis oyo ezalaki important, ezalaki ba age na biso te, ezalaki mosala. Nga ntango naye Lisboy, nayaka mpona age na nga te, nga nayaka mosala. Na sûr ke eza na orchestre tout to mpe nazongi suka na maison mère, ntango bamédiatisaka bamission na bango ke non, kinganda akoti, bato tu bamona ye na émission na bango, batalaka na zambazamba, batunaka bato ba age te, bazwaka plus savoir faire oyo moto aza nango ino ke age ya motu. Po soki ezali likambo age nde omona oyeba petit rigen te, nde mwana na ntango mosusu abima te ke ayebana mpona age ne ezalaki moke, non, elingi ozala na importance te. Mais na kati ya art oyo ezalaka eza base to eza na valeur ezali savoir faire oyo moto aza nango. Na groupe na bino ya Lisboy, nazali mokolo na bino nyonso? Na Lisboy, bon, à l'époque oyo nga nazalaki, tozalaka na directeur na biso, monsieur Désiré. Nabosani peut-être nom na ye, mais prénom nayebi ke ezali Désiré. Vieux wana azalaka vieux na biso tout na kati ya Lisboy, directeur na biso. Donc makambo naoloba, de Londres ayebi, bapapa Michopo bayebi makambo nga naoloba. Ye nde nayebi ke azali mokolo na biso tout, si je me trompe pas. Après Esobe? Te, après te. Michopo bazalaki mokolo, de Londres azalaki mokolo, de Londres aza mpe mokolo ya Esobe, ozomona. Mais namona nano te ke de Londres aleki alobaki Esobe apeti na nga, namona yango te. Bon, tobele so na makambo ya génération. Ah, c'est ça. Toya oyo eza important, papa Henri, mobali lolendo. Mobali lolendo na uta wapi? Bon, mobali lolendo ye na film moko tosaka na phénomène, tozalaka bamusicien. Et puis na film wana, Maréchal Sans Souci, mpe ya son âme, ayaka koparticiper fututu yoka son. Bon, na kati ya film wana, ntango tozwaki, tozalaki bamusicien, ngai na Esobe. Donc na kati ya orchestre tozalaki bamusicien ya mikolo, nga na ye. Etant Maréchal aye kokota na film yango, tokomaki biso 3. Siko vu que makambo oyo Esobe aza kosala biso, donc mwa banko moko bamusicien bazalaka nango, il faut peut-être onikela eloko, il faut soki alinga koma, faut yo gumba makomi lokola mesa na ye, alinga asala likambo, il faut tia ye na motu, otomboli ye. Siko vu que makambo nazalaki omona, nazalaki koutiliser eloko moko boye, ah, oyo nani toza kobenge Igwe. Parce que nga na comédie nalobenga be, ah, Igo mobali ya lulendo mpenza. Hey, tala lulendo ndenge elati ye nzoto. Bon, kobenga benge mobali ya lulendo wana nde etikala nga ke papa Henri mobali ya lolendo. Merci, papa. Nayebi te, est ce que lelo bato baola biso ke lelo tokoconfirme baola biso elenga Congo mpe toyoki, nayebi te soki nakoconfirme yango. Oye awa, nayebi te, mwasi moto abengi yo? Bon, en question oyo, en tout cas nga namona yango bizarre. Pourquoi? Parce que soki toyebi, totala parcours ya baartiste et tout oyo babandi okota poto. Nayebi te soki toyebi, toloba artiste ya liboso abandi oya poto so ezali nani, batuna yango. Donc so eza question moko ekomi un peu lokola neti démodé, hein? Parce que odépassé ntango mosusu ata ba 20 ans, batunaka artiste nyonso ayaka kaka ke mwasi moto abengi so. Est ce que nayebi te na valeur ya eloko oyo tosalaka, toza baincompétent to baincapable ya kose déplacer to ezalaka nini? Ozomona, parce que eza logique na artiste congolais mpo nazo valoriser drapeau ya Congo de partout. Nga nakendaka na présenter drapeau ya RDC, donc c'est tout à fait normal. Soki nalingi na se déplacer, nake, nasengi visa, faut bapesa nga visa, na bima. Est ce que mpo nakende, nga naosala mosala mpo na mwasi to naosala mosala mpo na nga, mpo na famille na nga, et puis mpo na mboka na nga? Question na eyaka mpo na nini? Question eyaka parce que bino baartiste, surtout soki ozotravaille nsima motu, oza na difficulté ebele mpo lelo osala démarche moko bapesa yo visa par rapport à bozwi. Sikoyo, de préférence bato baloba ndeti nga ntango nazali na Congo, difficulté ndeti nini nazali nango? Ntango oza na moyen te, oke osala visa yo moko, osomba. Bon, moi nga nalingi na informer yo. En tout cas, moi j'ai une grande famille ici. Naza famille ebele awa, et ntango mosusu derrière ma famille nde permettre ntango mosusu mpe papa Henri azala na poto. Et puis nsima ya mosala oyo nga nasalaka na barelation oyo tozalaka nango, mpo ngai na comprendre eloko moko na vie, na monde ya art, tozali zanga no nyonso, zanga mbongo, mais azala kaka na bato na nsima na ngai. Nakozala ta mosusu na vieux moko mpe apesaka visa, ta mosusu mama moko mpe apesaka visa. Ozomona, ta mosusu motu moko aza na relation mpe akoloba ke so ngai nalobi boye, porte ekofungwamela yo. Peut-être papa wana mpe alobaki, peut-être mama wana mpe alobaki, peut-être motu moko mpe alobi ke nalingako mingi, otravaille trop na Congo, ya kozwa visa mpo obima libanda, eya mpe normal. Ozomona, donc eza kaka te ke mpo bima peut-être mwasi. Nayebi te soki basi yango babengisa biso, bazalaka na bandeko te, bazalaka na bato te ya kobengisa, faut kaka biso kaka. Et puis ndeti omoni ngai na ye awa, mosapi nango omoni ke na no te. La plupart peut-être nayebi oyo babima, komona ke ta mosusu abalaki déjà après, peut-être et permettre ke abima. Ah bon, eza problème te, batuna te esika bake na mbunda mpo ntango ekobeta bakoyoka kaka. Donc nayebi ke lokola mariage eza kala te, ekozala nango kaka na TV te, bato bakomona, bakocomprendre sikoyo ke ah oui, abalaki et puis aza place tel. Papa, est ce que opesa biso nanu tozwa réalité oyo lelo ezoleka na Congo? Bino moto outi Congo, oza fraîchement outi outa na Congo, réalité eluka na Congo, bajeune bazovivre na difficulté moko oyo ntango mosusu ngai na toyebi peut-être osi yo moto outi kuna, oza fraîche, oexplique biso réalité ezoleka na Congo, bakuluna, kobotola bambongo, makambo ebele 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 na ndenge ya Congo. Est ce oexplique bato baa na poto a te? Parce que lelo bino boyebi okuta bacombattant aza. Bitumba oyo bao babundaka eza makambo na otuna réalité ezoleka na Congo. Est ce que bato balanda biso na poto, okoyebisa bango baréalité oyo ezoleka na Congo? Bon, en tout cas, bato baolanda, j'espère que mpo na réalité ya Congo, bato bamona yango na bajournaux ebele déjà oyo ezalaka na Congo, eleka awa na poto. Ozomona to wana bajournaux ebele oyo nga na vato wana, bamolière na balingala facile, na ba CNN, toza na banini, baquel boule, eza tellement ebele. Et même nga naza deux fois so navandi, nabeti na net, natala yango. Donc j'espère que réalité wana tout bandeko bamona yango déjà. Donc eza kaka te ke fo ngai nde naya na bano relate bato ke non, na Congo en tout cas bakuluna bazali, babandi bazali, babrigand bazali, banani baza. Non, ozomona nga plus, mpo na nga il faut na valoriser eloko nga na osala, eza art dramatique. Donc soki na obeta plus mosala, na valoriser mosala na nga, nalobela makambo na biso peut-être ya art, nalobela peut-être badifficulté nini eza na baartiste, bacondition nini oyo baartiste bazo évolue nango na Congo, eloko nini oyo baartiste baozanga, qu'est-ce qu'il faut faire mpo na baartiste et permettre bango baévoluer. La preuve, anomoni ke yo tuna yango obiki po boya afoka basi babengisa bino parce que ministère na biso eza incapable peut-être ntango mosusu ya kotinda baartiste babima libanda. Yango moni lelo toosila valeur à chaque fois ekomi kaka ke osali boye, mwasi moto asali boye, mobali moto asali boye, parce que na kati ya place oyo biso tozali, mboka ezokoka kovaloriser biso comme il faut te. Siko ntango bago bavoyageaka, basi mpe bato babengisaka bango ba question mark. Bango déjà bapays na bango déjà bazwa bango en charge, c'est différent na biso Congo. Yango na tuni yo par rapport à question opesa biso ya réalité ezoleka na Congo. Est ce que lelo gouvernement Congo esungaka bino baartiste comédie? Kasi yango nalobi déjà ke donc basungaka biso te. Ozomona bato tunanga question moko awa, tomonaki awa baartiste afalaki babima, bakende koreprésenter culture na biso na Madrid. Omoni eka musique moto ebetaki na art dramatique, namoni ata artiste moko abimai te, bamemi motu te, bavaloriser kaka plus eloko moko. Et puis na Congo soki kosoutenir, namonaka plus eza kaka bale et puis musique. En dehors na yango, biso na art dramatique namonaka na nga appui te. La preuve ane na bato nyonso batiela biso peut-être na domaine na biso ya ministère na biso kuna, baartiste tozala na biso soutenu te, tozala toujours kaka na badifficulté. Lelo ozwa lokola bagrand, lokola bapapa Sonzo, tala mosala nini oyo bavieux wana basali na kati ya Congo. Zwa bavieux lokola bavieux Kokodioko, mosala nini oyo basali na Congo? Est ce que bango bakozala peut-être na baniveau baza wana? Bavieux lokola bakabamba masasi, otata mosusu boye afuti lelo baa balocataire, ata na lopango te. Mpo ya nini? Mboka reconnaître bango te. Est ce que ocalcule temps nini bakulutu wana babanda mosala ti biso toza lelo? Changement ngo ezala na plan nini bino booluka? Parce que baene wana déjà baza balégende, barécompense bango na eloko te. Il fallait bango d'abord babanda kozala récompense, après ntango mosusu biso toolanda. Mais bango baza récompense na eloko te. Biso tokóma sikoyo na niveau bino booluka, tokóma ndenge nini? Mpo nga ata lelo ntango mosusu opportunité mo boye ye na olobake boluka na bochange bavie ya bavie wana, mpo biso ntango mosusu lelo toobunda théâtre, touti nango ya VHS na YouTube. Lelo osentir que différence eza peut-être ntango mosusu ya évolution. Ozomona bavieux wana ebele, so otali ebele baartiste ebele lelo baa bapauvre, mais na YouTube ozomonaki lelo système ya net ezopesa bato ata mwa sens peut-être na art. Et lelo mona moto aza na étoile na omona ata moso olobi ase retrouve boye, lobi ake voyage, lobi ake boye. Mais bavieux wana ebele, so ovanda otali lelo, omonake ta moso okoyoka mpasi. Eza na baartiste boni lelo bakota mabele, batika bafamille na bango? Kende oleka, oketala bafamille na bango, olela, parce que baartiste wana batika baœuvre, baœuvre na bango wana il fallait esunga bafamille na bango, esunga bana na bango, esunga bandeko na bango. Mais tomona ke lokola mboka eza na wana organisation te na makambo wana, bato ebele jusqu'au jour d'aujourd'hui baolela. Est ce que lelo papa Henri, nayebi te, oza relation nini na José de Londres? En tout cas toza très bien. Statue de la Liberté, hymne national, José de Londres, Sida Bilele na pie bambote ebele. Bona Mimi Kabongo? Mimi Kabongo? Mimi Kabongo toza bien. Ah bien. Ebongo Bobo? Mimi Kabeya? Kabeya. Toza très bien. Bongo Bobo? Bobo Manoka, Bobo na pie bambote, toza mpe très bien. Mais pourquoi sikoyo Bobo akozwa mwasi ya José de Londres? Bon, en tout cas balobaka Bino bacomédien compliqué, okongo bamusicien. Bobo koma okozwa mwasi ya José de Londres? Bobo akoma ozwa mwasi ya José de Londres na ndeni? Toyoki yango na internet nde toyoki ke Bobo akomi kobima na Mimi. Bon, en réalité naza pena na bapreuve te, parce que faut oloba eloko oyo ozomona to eloko oza nango, parce que ntango oyo koloba eloko, bato bacomprendre ke oui, alekaki alobi eloko eza vrai. Bango nyonso baza famille na nga, Mais lelo naza na information te ya koyeba ke Bobo akoma obima na mwasi ya de Londres. Nga aza na information wana te. Bon, en dehors te, en dehors ke ozala na poto, mais ata kozala na poto so likambo na koyeba te, mais nayoki yango te, nayebi te. Et puis nasola na de Londres, de Londres ayebisi nga yango te, Bobo, Bobo epa ayebisi nga yango te, nayebi yango te, na confirme yango te, nalobaka eza lokuta. Bon, koyoka oui, mais faut kovérifier. Ozomona, parce que bamakambo ya bacouple oyo, kinganda koma obima na kinganda, ebima ebele ti ebima mpe ebele. Eza kaka nde bolobaki o nga mpo oyebisi ngaki kala te na obala. Ozomona, yo nayebi ke bato bazela bamona mariage, mais baza nanu na entre parenthèse: est ce que na obala ya solo to eza ya lokuta? Obima deya na comédien? Na comédien, nabima na bacomédien ebele. Nabimaka na Hans, nabimaka na Comédienne. Comédienne, on abima na bango ebele. Tobima ebele, tokenda batournage, tokenda baplace ebele, tobima bima. Oza na mwasi ya comédienne? Non, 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 ngai nakobala comédienne te. Tona mpe ata na copine te? Te, namonaka importance nango te, parce que biso tout oyebi, naloba logiquement te, oyebisanga aza, napesa na exemple moko. Logiquement parlant, biso tout touta na bafamille pauvre. En réalité, la plupart ya baartiste, bacomédien na bacomédienne, ntango toyaka mosala, toyaka pour ke toluka gagne-pain, tokoma se retrouver na quelque chose. Yebisanga, na bapauvre, bapauvre, bato baa na se, toluka makambo ya bolingo mpo tosani? Parce que biso toyali kwa, toye na place moko, toluka totravailler, topesa résultat ya kitoko pour ke tozwa. So totie bolingo, tomoboma mosala te. Ozomona, donc tovaloriser d'abord mosala, bolingo eza na importance te. Et puis mpo na nga, oyo eza bien, je préfère nazwa mwasi na nga oyo aza artiste te, po permettre nga na koya même monde na nga ya art na ye, na ye akodéranger motu te. Mais soki naza na kati ya monde art, nga na mpo na nga namona yango kaka valeur te na ngai. Mpo na nga, namona na ngango importance te. Tolingana mpo ya nini? Mais naloba mpe eloko moko eza vérité: place nyonso bato basangani, bolingo eregnaka kaka. Mais bolingo yango erégner ya mabala mpenza te, mais ezalaka kaka ntango soki bosala kaka basentiment to peut-être le coup de foudre moko etindi bino, mais ezalaka mpenza mpe important te na motu tout. Donc ça dépend de nous, parce que chacun de nous a sa façon de voir les choses. Donc je suis pas obligé que il faut kaka. Non. Bakanga pe mutu bakaka te ke il faut kaka kolingana na kingani, non. Ce qu'on a ozela otangela nga soki kombo nini, olobi nanga ke na ozala surpris nango. Tu vois, les autres comme papa Henri, papa Henri chanteur, papa Henri akoma chanteur. Nayebi te okoma oyemba kanga, parce que nayebaka na image namona oti epa JB nzongo ata na podium. Epa JB, epa JB, papa chéri, bambote, epa Ferre. Ozalaka mpe chanteur? Akufaki mpona bomoi yanga na yo, moninga, yaka tomipetola e alingi se bomoi yanga na yo e moninga, yaka kojela te. Akufaki mpona bomoi yanga na yo, moninga, yaka tomipetola e Yo ya musique chrétienne? Mais ya motuya na mokili oyo à part Nzambe, nani? Alléluia. Est-ce que papa, est-ce que oloba non, en tant que chanteur, ça va lelo ya Wenge 4 x 4 réconciliation, mona ndenge bino tokoti kini niveau nini? Bon, totrouve yango normal, parce que kokabwana ezalaka mpasi, mais kosangana ezalaka esengo et puis ezalaka bien mingi. Ozomona, donc lelo tomonaki bato ebele bakota mabele mpo na JB, bato ebele bakota mabele mpo na Wera, parce que ekomaki no nga moto awera, nga moto ya JB. Mais lelo komona bato wana ensemble et puis le 30 juin bazala na podium moko, en tout cas eza eloko moko ya malamu. Ozomona, eza eloko moko ya malamu. Et puis nga na osenga na bango eloko moko: ntango bazala na podium wana, basenga bato ebele baexcuse, baprésente baexcuse na bafamille ebele oyo baperda baêtre cher na bango mpo na bango. C'est très important. Eh, parce que eloko wana sûr ke eza ta na motu moko ntango so akanisi yango te. Mais nga na rappele baartiste, ntango bazala na podium, basenga bato pardon, parce que bato ebele bakota mpe mabele mpo na bango. Eh, bato ebele bazwa bachoc, bazwa badéfaut, bakóma na batikala na badéfaut mpo azalaka moto awera, ayeleka kota JB e bamenace ye. Si, si. Eh, donc eza eloko moko eza vraiment capital. Est-ce que papa, question na tuna, est-ce que vous répondre biso te na ndenge ya kipampa? Mais nga na ye na nga kaka na orépondre nga nyonso oyo tuna nga na opesa oka répondre. Question ina tuna biso na ndenge ya kipampa. Eh, Papa Henri, oza artiste, komona lelo Koyoka artiste monene lokola Fally Ipupa na Nogolias. Mibali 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 biboto ebimi ndenge bangala balobaka makofi mandomba madi ebimi wana pam pam pam. Me na bango mibale nayebi te kotala boye na Emelia na Fally nani abetaki moninga. Nayokaki yango kaka, nayoki bamisusu baza koloba o bapotani kaka, misusu baza koloba o babetani, me tomoni te nani abetaki moto, tomoni te nani abeti moto, nani alalisi moto kao. Nga soki nakoba nakoki kotelema mwa moke, nga soki nakobakisa eloko ya moke, eloko bakokoluba Fally Emelia. Natali bato nyonso ndenge baza koluba Fally na Emelia babundi, Fally na Emelia basali boye, tobongisa yango bien. Amadou, Amadou Djabi, eh? Amadou, eh? Amadou Djabi azali wana, mbongo mpe ezali wana, nzembo tiselenge ndenge bangana balubaka, tobongisa yango mpenza kaka na martyr. Après nini musique ya le 30 juin Wenge batie le 31 combat ya Fally na Emelia, totala nani akolala kao, ekozala eloko moko ya kitoko. Ayebani te, batia mpenza baofficialise yango, baofficialise yango, batia yango boye, totala Fally na Emelia nani akobeta biboto ya solo moto alala kao, parce que kolubaluba eleki mingi. Bato Emelia kuna baza koluba, bato ya Wenge balubi, bato ya Fally balubi. Bon, ngai nasengi tobongisa yango bitumba, ngai moko na kati, ngai moko bitraire na bango mpo na kokabula bango. Ali bitumba wana totanda na kobula makofi ya solo, mpo namoni bango mibale baza baboxe. Fally mpe alobi ya okoma obeta so okutela bacla Wenge balobeta sele oyo mpe abie mpe amokoteka. Tala bandeko, ekosala eloko ya kitoko. Banda lelo bamiziki botika nano miziki epema, lokola bino nyonso bokomi kobimisaki makasi oyo ya bino, babongisa bino. Amadou, tala makambo oyo, mbongo yango oyo papa, totia podium ya kitoko. Emelia na Fally babandi, Fally sutu na sele yo, sele yo scam tata mapasi. Natala ndenge okobambabamba Fally, ndenge Fally akobimisa bimisa makofi ya bangala, donc ekozala kaka mankaka diaka mokolo wana. Tokomi na biso na suka na Elengi ya Congo TV. Kinal Maleko, l'artiste aza wana toujours na pointe. Nga mpe nakopea bato mwa mbote. Opesa mbote. Bongo na mbote yango yo oza kozela nga te, yo bandi opesa bambote, nga nga mpe fo napesa mwa ndambo. Brinel Ombaye na Afrique du Sud, napesi yo bambote ebele. Espoir Kuzomono na Belge wana, napesi yo bambote pa ba Belgique. Trésor Timbalanga, mfumu ya Scandinavie, bambote ebele wana. Carlos Kisoka, Carlos Tomatara mpe nabusani yo te. Geneviève Kisoka, mère de mère TV, bambote yango wana. Masele Kisoka, nabusani yo te. Michel Sente aza kobanga motema etiti. Kinal Mayeko, napesi bambote na Claudia Augusto, Augusto napesi yo bambote bisikuza. Napesi mbote na Ursibla Lisasi Fiston Tremblement, napie mpe bambote na yo. Agence Vase d'honneur, papa Mede comédien, papa Reb Tika biloko ya malunga mpo osala bakarton ekende Kinshasa. Vase d'honneur evandisi masolo na Belge pa ba Belgique. Opesi baadresse no te, bacoordonné? Naza coordonné te, ngai so omonaka naza kobamba mapapa. Oza chaîne YouTube? Papa Henri TV, soki okoti wana okozwa nga. Page Facebook, Papa Henri mobali ya lulendo, okoti wana okozwa ngai. TikTok, Papa Henri mobali ya lulendo. Tap tap, plus 243 9, bino boloba yango ni 72. 72. 72, 92. 72, 91, 92. 92. Plus 243 9 92 10 53 30. Donc soki obianga wana okozwa mobali ya lolendo yo moko, ntongo midi pokwa tokosolola ndenge olingi. Sikoyo bato baolanda na Belgique, so baza na posa na yo mpona bafestival, mpona basoirée? Basoirée, bafête. Oza dispo? Naza dispo te, naza disponible. Ok. Dispo naza yango te, mais naza disponible. Aza disponible, nayebi te. Tokomi na biso na suka ezalaki na Elengi Congo TV. J'espère que papa Henri azozonga Belgique lobi, azozonga Belgique lobi. Naza te, nakozonga lobi te, nakozonga, yo olingi nazonga mokolo nini? Ata lelo. Ok, donc na de soki nabimi nazongi. Mais okende ozonga mpenza bien, naotindo pa Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Awa kaka baporte, bafenêtre ezalaka te. Non, nayoki to fenêtre de la Chapelle, kaka baporte de la Chapelle, porte de Namur, porte de Clignancourt, porte de nini susu. Makaka ya T20 oyo lelo omona makambo awa. T10 oumena bala lelo T20. Ah, T10 moke moke bongo mpo ani? T20, mais T10. Bala lelo T20 umatite. Te, na bale yaka te, 20 yaka te na bale. Na Messi azobeta numéro combien na Paris? Azobeta numéro te. Alati numéro combien? Alati, mais azobeta yango te. Numéro 30. Alati. Mais azobeta 30 okati yo ntango yo obetaka bale. Ah, jogo gani. Mais jogo yebisa numéro Messi aza kolata, toyebi yango mpa bato ya basket ti. Bon, ekoti na bale ndenge nini? Mais est-ce qu'on abeta rôle à 30 te? Te, echange. Messi abetaka 30. Abetaka 10. 10 fois alata 18. Sa moto moko mbote na espagnol. Poto. Ntango nakendaki espagnol, mwana mobali oyo ayambi nga, akabeli nga na nini. Na Espagne. Epave espagnol, mwana mobali oyo akabeli nga, tala baveste. Na poto. Japonais na Espagne wana na Zaragoza, japonais na Zaragoza, oyebi yango? Ah, oyeba ndenge nini yo ozalaka? Me nga se nakomi kuna, makaka diaka ta na ye na vitesse ya GVC TGV TGV. Na ye na vitesse na yango na mati yango nyonso, na mati TGV, na mati nini, tram, métro, ah? RR, RR, oui, na mati yango, convoiturage combien ezalaka te, Citigo, bon, yas ich mpe namataka yango, namati ich, bon, yas abuyo yango nini, 207 ape ezali ba 207 nda nao namoni yango te. Archaïque. C'est archaïque mpe, c'est archaïque mpe ezali wana ya mboka nini? Elongo déjà archaïque. Ah, c'est archaïque, donc c'est que tika mata, c'est archaïque. Merci invitation ya liloba suka par rapport à émission. Bon, liloba suka ezali bato fo bolingaka mingi. Nga mpe nalingaka bino mingi. Bato nyonso bokende na Papa Henri TV, Papa Henri mobali ya lolendo, na page Facebook, bos'abonner mpenza, bos'abonner bandeko, bokozala déçu te. Donc nakosalela bino mosala comme il faut, po depuis na yawa, donc bato baza kozwa kaka mosala, nakangi maboko te, donc na baisse le pied te, naza kosala mosala comme il faut, ntongo, midi, pokwa. Et puis na napesi mbote na compagnie d'élite nango aza kotika nga te ntango nyonso, Ansi Luzolo. Ah, donc ye nde na Belge toza kobunda biso mbali mpona kotombola lokoma Congo. Boza na ye kuna? Toza na ye na ville moko? Te, toza nini, ville moko te. Ye aza ville Ansi, ville no nini kutu nabosani. Merci à bino.